Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas. Na Katia Chronique d'Inès TV. Place à ma solo, place à ma logique. Merci na soutien à Bino. Merci na abonnement. Merci na partage. Merci na ba like. Merci na ba ndeko nanga obus baza kotalanga na minute yo. Bino na bo s'abonate, bokoto bo s'abonner na chaîne oyo ya analyse kito. Fali bomaye. Lele komi fali boma bango. Bino slogan wana bozeko chelango, bozeko lakisango ba inosbi. Slogan wana bolakisango ba fere gola. Slogan wana bolakisango ba tu ba ericho atanabi. Lele bomoni verite ya slogan wana. Slogan wana ezalaki pona bino bawari. Fali bomaye ezande bino skabako akomi ko boma bino. Puisque a komi na suka manda na esika ya ki leadership esili a komi ko li melaska makila kataye azaka kazoba kataye nani zoba lilo kaka bino bawari naloba ka verite lelo bande ko na biso bauti ko tika biso pe a leurs armes bazi ba avoka o ba memi plainte na justice. Vous avez mis contre Nani, Bino Bawayo, vous avez mis plainte contre le leader Nabino, ou à Bomé Bino. C'est comme moi qui ai beaucoup mis au Sambrié. Mais, tellement que Bango Bazo comprendre, il était. Bavocat Nabino Bazo comprendre, il était. Que, à un moment donné, il fallait qu'il batte Bakende. Puisque prophétie bimaki bofinga ki ba prophète bofingi ba biso otoze koloba bofingi biso kofinga kombo nini obo bibisi tena munoko na bino pona kofinga mama na ngai bofinga na zabo ba kombo nyoso mabe bofinga ki me resultat oto pesa ki bino ba resultat makamtoloba ki esalemi bo monisika mutu lokola wera na lobaki kuna emission passé wera so na beta musique a beta basal bato bakufate a foot bato bafuta ezaki concert ya ko payer concert payant bato ba pèse ba futa ba ticket wera tikala jamais ko kende ko bonde la public e baya na niveau ya carnaval aza abtikala jamais ko kende ko bonde la bato ko plaider bato baya ko tala e jamais mais bato baya ki na ba volonté na bango et puis bafuta ki ba billet preuve ane ke muto ata moko te akufaki puisque ezalaki ba amour moko boye naturel mais lelo émission na ngina lobela ngo mbutalikasu na ba Ken Piana naza ko pesé ba mon exam émission ya ba Ken Piana na ba mbuta o émission naza ko sala batu oyo naza presque 50% ki bayeba ki makambo ekoleka kuna puisque bango tu ba simba ka bagua Bayeba ki likambo koleka na stade. Comment expliquer que mutoza na Congo ba Ken Piana ba mbuta likasu ba Vincent bazalaki na Congo wana basali promotion ya marketing butu mobimba ba kena ba stade ere concert bandi bango bazongi na ndako avant concert bango deja bazonga ki na ndako parce que bayeba ki eloko ni ko sale mawana bango biso tout toyebi ke baza ba envoyer spécial à Fali basala ka likambute sa encore ya Fali bango baza ko vivre sima ya ba loi sima ya ba ordre ya Fali donc bango ba yebaki ba sacrifice oyo eza ko salema bango ba yebaki to so toke na côté spiritualité ya ngwana nazo me mangona dimension mibale dimension spirituelle Fali aza na faute munene toko condamnerie à 100% puisque a sacrifié batu bien que batu wana baeba parce que mutu ayeba ki ya kokufa mais sous conscience za komona loenge mais ayeba ki ya okena za ba kenena bango kokufa bazalaki ba sacrifice
ezavi balobaka église ezalaka te église nyoso ezalaka na sacrifice kilte nyoso ezalaka na sacrifice nango kilte ya fali tobi kezaka muto ba kilte occulte soki ba babanini ba biloko occulte occultisme wana yango nde sika esali sacrifice ya batu wana parce que fali na ba conseil ba muto azako futa te bokei bokei bazako forcer pe bino boya lisusu ba ba pesi bino ba tike ba kepe ko forcer bino boya na conseil bozo mona ngoka kaboyi conséquence na ngwana ba vesa ba franc stema ba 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 soki tieri mumbunda soki mumbaya soki mumbunda ba tuona bazana base ya makambo ba eba ki yango bien yango ba kinde ki ba state bazai ba ngo ba kima ki ava parce que ba eba ki ke mu pepe o ko ya e ko mela batu ba eba ki yango. Deuxième volet est incapacité ya ba police na biso ya ba ya sécurité ya Congo to moni militaire azo ke militaire aza kobina policier aza kobina ba bossa di musala na bango ke ezalaki ko sécuriser population na bien na bango na conseil wana musala na bango za ko sécuriser population esika ba komona étouffement ba koya ko kufungola batu esika ba moni accompagnement ba koya ko konini ko kokotisa kimia mupepe batu bazala ba respirer bien mais bango bakoma ki pe distrait na kobina bakise bafalona distrait batu ko babosa na ke bazana musala lelo to moni ba conséquences sikabino bande konangai bino ba wali e na ibisa kabino ba vérité bomona kanga bozoka nga mutu ya blague na lobila na ibisa kabino ba vérité boyibisa nga boyibisa nga na dernière fois oyo bokende ko sala contrôle médical na bino ozo mona mutu azui courage ya kufuta ya kuzatikia ofele par exemple ou bien o yafuta ki tolo ba 2500 na yeko kene kota la fali ayebi bien ke kune kozala étouffement oyebi bien tamu état de santé na yo eza normal eza bien te tamu supe olia kite depuis tongo olete mozo kende place moko boye sika oko perdre énergie ya ko ganga ya ko yemba ya ko bina oko dépasser énergie olete nzote za bien te moke place ya ko dépasser ba énergie o titata en quoi résultat ya makamwana kozala nini soki za catastrophe te kozala nini ce n'est pas parce que muto alati bien alati elamba bien sukoli nde za na santé bien te bato ebelo tozo mona baza okoya koya bota la santé na bango ce sont des gens tamu supe alia ki na yete mais azui o courage ke ne kota la star na ye mais o lia ko se contrôler nan yaza ko boulel aza ko kanisa nan star o lia ko se contrôler nan est-ce que ko tenir est-ce que santé na ye e ko tenir na full wana santé ne ko tenir na ba énergie mu ko yaza nango soki o lia ki te o lala ki tamu su bien te olamu ko zana na kolemba mais avec courage nzoto nano récupérer te obandi loenge okena na ba conseil tamu supe olia kite soki olia kite tamu olia ki bobomela ka maite ozo ki en déplacement moko boye o eza niveau énergie wana na niveau énergie nayo eza différent titata a quoi oza kozela nini catastrophe de toza kozela tozala kina na insuffisance ya ba homme ya sécurité stade ya fali pupa ekwe ba sekba ta sécurité ya nani oyo ya soki likunzi protège ba kwe ya kina podium ya fali podium na ye a un moment donné ekota ki mobulu sika sécurité nano nini sécurité na podium ya fali ezala ki muke parce que podium efungwa maki ekwe ya ki sika boza ko satane na ni sécurité nini libanda soki podium kaka yango moko ezala ki na problème podium ya faleza na problème e bongo batu ya libanda na kati uzala nenge nini yango bozo mona ba conséquences ba Zakari ba babanswi ba vie wana nyoso ba yeba ki makambo parce que za bato ba yebi makambo ya musique ba yebi makambo ele kaka autour ya ba musicien ba yebi makambo nini ba musicien ba sala kapo ba koma sika baza ba yebi yango men bango baza ko intoxiquer population kaka ba kende ezana ba prophète baza koloba bo kende te batu ba kokufa lelo bomoni sikabino obanda koyokela batu lokola ba Zakari ba babasu bo banda koyokela ba Mbutalikasu bo banda koyokela ba Vincent ou bien bo sali pe choix bo banda koyokela ba ngai soit bo banda koyokela ba prophète
échoué comme choix na bino. Puisque bouzoba o eza koleka na communauté na biso, bozo comprendre yango te. Et puis ba policier na biso, sécurité na biso ya Congo, ministre intérieur, ministre provincial. Soit qui boza incapable à gérer stade. Boza incapable à gérer Batouana stade de martyrs. Kaka stade de 100,000 personnes, boza incapable à gérer Batouana. Si ka pays mobima o eza na 100 millions de personnes, boko gérer ngo ndenge nini? Na conseil a fali oyo ete ya bino. Conseil a fali oyo ete ya bino ba ministre. Puisque boza koloba boza na mapinga ya fort, boza soki na sécurité moko eza boza moni bomoni sécurité na bino. Sika bocha sécurité wana na Congo mobima. Eska boza mona na sécurité a fali ba policier bazo bina. Bambila baza ko bina. Baebi musala na bangote bakome bakoma bambi ya sel. Mutu ya boye eska za capable ko sécuriser pays? Mutu ya boya za capable ko gérer penga mboka bingai na kokufa pona Congo. Mutu za ko bina bina. Est-ce que ba bosala ka nanu recyclage ya kozwa ba policier? Critère nini bosala ka pobo zo ba policier? Bota la qualité ya policier oyo toza na ngona Congo. Bango moko ba mila kisi na public. Soki omati na chef na bango, soki général Kasongo, tala libumu. Et papa ozo mona ke aza agent ya sécurité. Sécurité ni koloba batu oyo ba un moment akokima akosala bo pona ku protéger population, mais yeka ka soki général Kasongo incapable akokima akokima te, tala libumu. Papa ya boy, est-ce que respire kana no bien? Ba parce que on ne donne que ce que l'on a. Yeka soki général Kasongo akopesa ba policier mususu wana nini comme exemple asala ka entraînement te ayebi elo côté mais ska ba policier wana au moins résultat ba policier bazo bina bina na public et ça le coûte 3 semaines te tolo ba na piango na pesa ngo 1 mois na Côte d'Ivoire policier moko bazala ki na stade bazala ko assurer sécurité moi si moko boya ko bina penda mabina ya salité liboso ya policier wana. Policier on a bougé qui était attiqué qui moi soit on a abîmé tina souka. A Simba qui était tina moi si hier moi pour abîmer à qui. Moi policier on a zoa qui bah mérite bah félicitations et pas à public puisque il connaissait son travail, il ne devrait pas se laisser distraire par bilo quoi n'engo wana. Mais pas na bisona moi si couto symbiote. Oyoki musique oyoka ka chaque jour. Musique oyobeta ka ipa na yo chaque jour. Mais au comme distrait na public au lieu ya assurer sécurité à population na ba bien na bango yo comme au comme danser au comme danser au comme musicien au comme fali au zone na ko prouver ba tuko yo yebi ko bina population sika au moins effet na bino ya ko bina effet na bino ya ko bossa na musala na bino effet na bino ko zala distrait ba tu ba kufi sika ko kufa wana. Après, il fallait faire la bino ba sécurité. Fallait faire la sécurité de l'administration. Fallait faire la sécurité de assurer la sécurité de la population. Il fallait faire la distraction. Si il fallait condamner Fali à cause de bino. Il fallait condamner Fali à cause de la distraction de bino. Si il fallait faire la faute de la Fali, soit faute de la sécurité. Buzoba kaka ya jeneda nini ya buzoba ya nini ya manque ya formation, manque ya encadrement, manque ya koyeba makamba batu bazo kusala na vie. Ozi courage que nous comme policier mozana e capacité ya kuasimia musala na yo meyibi na meyibi place boza komona distraction de siko komona policier na ba soda bazuli penda makasi. Mais place comme ya ba réalité ya ko lakisa musala na bino bozana e capacité. Place wana ndesa il faut ki bo lakisa ki bozana vraiment ba bozana posa ya sécurisation ya peuple. Place wana ndesa faut ki bo sécuriser population pendant comme il faut mais incapacité na bino. Et puis après sika ndeko komona sika batu bakomi ko sala émission après ko sera fali nini elekaki bozo ya ko botolokola ba versa. Bazoya ça koyo quand même soni ça koyo kakutu na mawa ya bato ba uti kukufa bazoya ko sala émission na mutu mususu na soki ambassade bazoya lo ba n'importe quoi bazoya ko bosa na ke passage na bango na sa de martyr et créer ba mort soki zalaki bato bazoya kufa er ba fali bazoya ko bina o comprendre ba tout mana mais ba kufi libanda
parce que donc et tout même pas izalaki fali toyebi makambo sali toyebi na kokota na ngana ba détails été yo moko na motemo yebi si komoni erba force on est silaka bakanga ka mutuna facilité ba sero sala makambo na china na kikuti ozalaki na mupepe telema ke moyeba kanga ezate parce que za babani ba responsable ba ministre nyus baza ba tunabino mais au moins les lois qui absorbent bandi comme ça qu'au kangayo c'est parce que puissance n'a pas besoin et comment quitter puissance c'est aussi là il y a belle vision il y a belle vision makambu oyo ils ont tellement sérieux ils ont abattu ba bungisi pendant ba famille ils ont abattu ba bungisi ba frère ba sœur bandeko ba oyo ba fini nga pour la émission na sala ki lobby je me demande nan soit tu m'as donné zala qui l'est qui naio, yaya naio, soit jimo naio, ou bien papa naio, sœur naio. On va te finir nga, na mal qu'on va te finir nga, kaka parce que naza qu'on peut ça pour deviner nga, ou est-ce constructive, pour deviner nga, ou est-ce vraiment qu'on porte implice na vie à batouana, ya ba oba na famille à batou ba bungi si batou. Et là on a lobby kaka, fallait amikitisa, akende kokunda batouana. Avec honneur, puisque fallait zani mbonga ukunda batu wanati, soki ole batu, miku wane osala nini, aussi o meli déjà makila, eloko wana ezeka kokende kubwaka ngona na libulu esili, eko sala pe, omona batu wana bako sepela, parce que baza ba wari batu na yo, soko o neglige bango kei na yo, ozala bien te, tomoni ba image fali ozaneti ozosala osambla ya ko regrete ya kolela, oyebi verite, obomi batu, oyebi batu, obomi batu fali. Obomi batu. Vi oyo. Mutu ata moko ta otika latina suka. Mutu ata moko ta kolongwa na vio ake na vi mususu na nzoto na bomo. Toko lekase na kukufa. Ata soko obomi, obomi sekanti, obomi mile. Yope kolekase na liwa. Yope koleka na liwa. Na lo bakaranga ba verite. Na ba mbuta oyo ba mbuta ka ba komi ko kima parce que ba moni ke makila e komi kilo makile komi ko e komi ko loba makila ba toni komi ko loba mbuta ba komi ko kima boko loba vina bino toko toza wakana ba rezo sosu toza na Congo toko mona faso vina bino ko sukela toko mona kaka parce que bino boza ba intouchable boko boma musala na bino ko kima kana ba eglise parce que ba eglise ona kuna ya ba bomi pe toko mona vina bino ndenge ko suka parce que Dieu n'a jamais été corrompu. Dieu n'a jamais été corrompu. Beaucoup qui consacrent ma camionneuse, beaucoup masquent vérité, mais vérité qu'on tient là toujours vérité. Attends un jour vérité qu'on y est bana. Beaucoup mina bino. Mbuta bosali musala, bravo. Bosali bobo créer, bosali marketing et yako boma batu. C'est bien. Tozota la kaka sukana, sukande et kanga kama kambu. Tokota la suka na bino puisque nzambe kaka nde toza kotala nzambe ne musungi nzambe ne mutasuki saka makambo tokota la kaka ngana suke leo na pesi pwe devina ngai oye aku mona akusepela nango kaka uzana baba place ba commentaire bo like soye bozana suggestion esika na beti mabaku ba commentaire feza la kaka puisque yango nde sali saka mtu abongama abongisa pesika abeta ki mabaku Ngamu tunabino Dilmas, na kati ya Chronique du Net TV. Je vous aime trop, je vous embrasse trop. À la prochaine.